azalaki kobenga Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Topesio maloba, papa soki mama, topesio maloba. Mbote mama God. Mbote papa. Mama God, natengi. Mama God, ndambi na yo, ndambi na yo. Asali na mukati na ngai, mama God. Asali ya kineni, asali ya kukamwa, mama God. Amen. Tozalaka mishati mama God. Na wamata na ngani bale, kinaba kutinda kisi ya Mungu. Mama, nangawana pinga biso mama ya biso. Nidali, mabwe kupita mama ya bamu, bakufasi mama God. Ngai mukuru na ngai, izala kifasi. Mama sana ngai bakufasi mama God. Ngai mukuru na ngai kukuka bakufasi mama God. Na mama, nasinga majiu wana mama nebula na matuye na yuko utie mama. Mama utie ya basi, na basi, na basi ya tobe na basi mama. Olobi nini na yoki makambo olobi na comprendre te Marie de Jésus lo boyo ki e makambo nini olobi papa na comprendre te Marie de Jésus Dorcas Victoire. Oui maman yoki te maman. Aïe. Yoki te maman. Aïe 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 aïe. Tika radio eza na mwa problème je pense hein. Ozo sala li kukuma papa matisa mwa mungongo na oki makambo lobi te papa matisa mwa mungongo. Oui donc asozo yoka ye Papa Bandela. Papa Bandela. Oui. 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 Ngai bazaki mokolo moko na bango te ngai na grametre apesenga rendez-vous vendredi mama God avant vendredi wana mama God na ekolanda bapuye na mama God otiaki wana ya mai tosimba mai mama God tosala bapuye mama God ya nalandaki vama mateya na yo mama etushaki vama motema na ngai mama God nzambe na ovema sali mama God nzambe na ovema sali wana kufi te mama God. Katane. Dorcas, oyoki yenga na biloko mato yoyo na yoki kaka ke alobi boye mama. Alobi bazalaki misato bakende ko luka mbongo akisi. Sikoyo moto bango bakende ko lukela mbongo akisi. Ebisaki bango bapesa ba mama na bango. Sikoyo na kopesa mama baboyaki kopesa ba mama na bango bakufaki. Baningane wana baboyaki kopesa ba mama na bango bango mo bakufaki. Sikoyo ye afunguli biso pete soki ya mpesaki mama to te mais alobi kako tenga na landaki prière na bino mokolo wana na melaki mai na place wana afungola biso akoyi kozonga po afungola biso place wana mama. Merci nazongi solo mama. Allô mama. Osana problème makasi Dorcas na micro na yo. Ndeko moko oya yoki ndeko na biso bien pona ko faciliter biso tasha katani. Na omona numéro na ezaki ya Kinshasa eza lokola Afrique. Eza awate. Ndeko nyoso oya yokaki ameka ko ndeko ayokaki meka ko benga ndeko meka ko benga o yebisa biso tokomi na suka metroza na besoin ndeko moko akota bisa biso likama ndeko poto bondela pone na oki lokola lobi délai na ezalaki soki vendredi quelque chose comme ça délai na eza vendredi si je me trompe pas ndeko soki oyoki bandeko nanga bolanda bana nanga Janine soki oyoki la fille du trait o ndeko moko ayoki. Oui, maman, topesi o maloba.
Julia Zelande. Aïe, aïe, aïe. Oui, papa Mambo, que Dieu vous bénisse, papa. Bonsoir, maman. Ils ont maman Mambo. Maman Mambo, oui, maman, que Dieu vous bénisse, mamie. Papa, oui, mamie. Alobi, bango bazalaki misato na baninga na ye mibale bakendaka kozwa kisi ya mbongo. Oui. Sikoyo ntango bate kozwa kisi ya mbongo basengaki bango bapesa bamama na bango. Bakamarade na ye mibale bapesaki babwaki kopesa bamama na bango. Mokolo bango kusali bapesa bamama na bango bango babwaki kopesa bamama na bango bakufaki. Ye sikoyo jour na ye ezalaki mosusu ezalaki vendredi. Vendredi yango wana ntango ekoki ye akotaki koyoka mateya ntango ye olobaka tomela mai ye mpe amelaki mai vendredi yango sikoyo ye akufi te natenga na comprendre alingi koloba ke ye vendredi yango sikoyo oli apesa mama apesaki mpe mama te me ayokaki nde mateya ntango ameli mai oli ye mpe akufa lokwa baninga bakufaki lokwa baboyaki kopesa mama akufaki te ye abeki yango aye kotémoigne monene na nzambe na yo na comprendre mama donc cela veut dire ye baninga no bakendeke pa nganga koluka mbongo akisi nganga asengi bamama na bango babi nada albi bon omona bokufa bandeko wana bakufi ye pa kokende na tourne ye pe ntango balobi mama ye pa résister siko ye pa azalaki na liste kokufa wana siko lokola mokolo yango ya ye kokufa ezaki vendredi ye akimeli mbango na nzambe abikamwa o ya ye koto akomela voilà j'ai compris mama na comprendre mama. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup, maman. Que Dieu vous bénisse. Yango wana mwana nanga mobali et pas yozali numéro ne na moneza Kinshasa 00243. Mwana nanga et pas yozali na yebite soko kendeki na Sibiti. Na yebite soko kendeki wapi et pas yozali papa. Allô, moi c'est Nzambe, maman, tu fais sur ma loi. Maman, la monio katanio. Moi c'est Nzambe, maman Yvonne. Sokozo landabiso, maman Jésus-Christ est Seigneur. Maman Yvonne, Sokozo landabiso, maman na Skype. Moi c'est Nzambe. Maman Israël au Katani, ce que vous avez dit, maman Namoni au Katani, aux qui déjà na Kati au Katani, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, na Kati maman Nabiso Israël, elle qui a besoin, il y a qu'à expliquer biso ndenge ndeko na biso na mobali, azakoloba merci maman, nzamba pambola yo maman Yvonne, na Kati ozolanda biso maman, namona ki osala qui appelle na Skype, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Il y a solo bana nzambe, Jésus-Christ est Seigneur à nzambe otikala nzambe. Mingi ya kolobezalite, moi si nzambe. Oui, allô maman, topesi o maloba. Kanga radio mami, topesi o maloba maman. Jésus-Christ est Seigneur, maman. Il est Seigneur, ton rédempteur est vivant, maman. Il y a comme quitté, à qui a rendez-vous. Il y a comme rendez-vous, maman. Rendez-vous n'est pas qui vendredi pour y akende ya yeko yo kande maloba et dévier. Amen. Amen, amen, maman, que le Seigneur vous bénisse. Ok. Yes, ça le bagi. Amen. Nalobi ngano
to solo la kino nini mama na ba kino nini lo baranga suka lo mama moketo ali kolangomba po bande ekonomi batika tembe mama yoko mitu nitate badaka kuniweza mbe ibakeza bikama tata talobi bosa na Israel tika kolela nzambe na bikamo ya bandaki ne bandela comme ça tina suka victoire eza ya biso okio Zela tobina moi moke mama tobina moke. Amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Banana nzambe banso toko kendera mabolongo. Tokendera mabolongo mama Israël. Dorcas Victoire Marie de Jésus to pambola nzambe. Oya salina kati ya mwasho. Oya bikisi mwana na biso pe ya vendredi to pambola. To kumisa to tombola mingongo na biso to bondeli. Zambe na bawa, Zambe na Lola, Zambe na Marie de Jésus, Zambe Dorcas Victoire, Zambe Papa Mons, Zambe Laurent, Zambe Yvonne. Merci au Santo et Papa la mine nos animaux. Topa Molo Tata, Topa Misio Tata et Zamboyo, Nana Koko Salama Kamanine, Nola Yozate Azalate Moko, Toko Pambola Yoe, Toko Pambola Yoe, Adonai, merci pour tout. Merci Jova Rabi. Merci Jova Nissi. Merci Jova Chelo. Merci Jova Sabaoth. Merci pour tout, papa. Nous avons prié avec assurance dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, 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 merci. Nzamba pambola o mama nangai. Pambola pe o mama Merci. Merci maman. Banana nzambe banson joama inayo na molangia 1 litre. On belango pendant 3 jours. Ezalaki milulu minene abikamwa. Minulu minene zambo asali na bandeko asala pe ebi problème moko na moko. Il connaît nos problèmes. Chacun de nous a son problème. Nzambe wana nzambe watikala nzambe. Kamata maina lobela nzambe nangali kama. Bien-aimé, Zoamai na molanga 1 litre. Zamba ebi problème na yo. Lelo ezali mokola bikamwa. Lelo ezali mokola tikotak. Ona na ba projet au diable azo telemela. Diable ko telema po sakanela, mais Jésus-Christ est Seigneur. Ton rédempteur vivant. Il est merveilleux, le roi des rois. Il est merveilleux, la manne cachée, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Banana nzambe azana bomoy. Yesu masi azana bomoy zala concentré. Nazo kendo belela nzambe ankumu Patrick. Nzambe oyo ayoka kolela banane butuna moy. Azana bomoy. Azana bomoy. Zwa boko na à droite simba mai bien-aimé. Bien-aimé comme on a ngo blague te. Boyoki ba témoignage abandeko c'était clair. Bana nzambe ta mama Israël a bengi ngapona dossier mwano ya ucho tatolo ya laki olela. Alobi mama gasa ngatala likambo ndenge salami isusu mama. Moto yake suko funda mwana bibisi ba dossier kuna somo ndeko alaki abati na baki nzambe bikama. Akataka soki akati ya libela atika kalikambo na sukate bana nzambe Dorcas Victoire akamwi nzambe Dorcas Victoire akamwi singali susu. Likambo mwana yalaki totato lango boki ndenge tobini me yalaki morceau dur. Na linga nzambe ote na linga ete na kendo linga nani bandeko. Bandeko matea tote ilelo yango na boki ba témoignage moto efalaki alia ma vendredi ya kimeli mbango na nzambe abikamo ko dunda kama inaye. Tango ya ko dunda mai nzambe akoloba biyo zabolo moto alokuta chola boyebi likambo mai. Boyebi likambo mai moto na tango ate mili boso ne bale.
ebale ko chole ko ninga na farawa ko ya kuna na bibundeli na ye bana Egypte bakeneki boumbu bana Israël batali balobi o nzambi fallait to vanda na son Egypte na yebi situation note pourquoi message ye nzambe ayebi yo ayebi ozana likambo etungisi otango mola ye yo kokene na hôpital soki bakotala bamona aka likambo wana na mobali no ata bovandi bosepeli boseki azongela aka likambo wana mwasi no azongela aka likambo wana yo mayele suki olobi likambo na osuka nango ndenge nini okende na mosala patron alobi twala fini yo lisusu te bandeko babolingo nayebi te likambo ni franga otina yebi loko na Afrique eyaka te okolela nini o Jacqueline wangu nayebi te likambo no ya linini bana nanga botala bien likambo nini etungisi yo nzembe ekoya te mama nkengi ezala na mai na maboko Alphonsine ezala na mai na maboko mwana nango kolandanga kuna na mboka Allemagne okolandanga kengi na mboka Irlande nayebi te bandeko babolingo likambo no nini o Marianne nayebi te mama nini yango musala mobali nayebi te bana nanga de Canada bameri partout boyebi badossier bokolelaka butu na moi nga nayebi likambo na bino te metata ayebi elombe oyo asali na kati ya bato ya juge bango te aza capable nzambe aza capable yango nazolobela bana na mboka na Paris po na journée ya samedi nalobi na bino ke nzambe aza capable, Dieu est capable de faire bomoni o bandeko na bino batatola yango wana rendez-vous na biso ya mokolo wana ya samedi o tobongisama il est capable le Dieu de Tikotak bana na nzambe aza kotala zabola ko changer stratégie ba technique butura moi pona biso tolela kaka yala kana be choc ba déception ba choc moi si na nzambe atatoli likambo bana nakata jugement kuna asimbaki moto alobi mama ngakasaki likambo esili me nzambe abikamwa ya kotikala se nzambe abikamwa alobi soki okondima yango na bana na nzambe lengi nalobela nzambe nanga likambo mpona mbai oyo simbi na kombo na Yesu Kristo nzambe na pikoli monoko nanga na bwaki na lati monoko na yo nzambe mayo bana no basimbi loboko wana ezala loboko na yo ezala loboko na biso te loboko na ezala loboko abikamwa ezala loboko no lobi na kati na mokanda na Esaïe 59 yo lobi loboko na nga nzambe eli mokuse te po ebikisa matoi nange ekufi te po eyoka miso nange ekufi te po emona nzambe mona bana no bango tata mona bana no bango mai yango liziba nde yo balingi bakweya na liziba ekombela mwana na moto mayo nzambe alizibe ninga na katine cholisa mbindo nyoso mimbondo nyoso elataki bana no na nzela bakrim baporte bafungolaki mimbondo nyoso ezala malade za pauvreté échec ba grande montante souffrance ba nyoso père de gloire mimbondo echola bana no ebele bana na posa ya kozwa nationalité bazwaka te o nzambe yo kweisi Goliath elobi mwana no ye moko ye mwasi na nzambe o tata kweisa ba grande montagne kweisa nzambe na lola kweisa mokonzi na kio kweisa nyonso père de gloire na keko panza ko écraser ba cercueil o bango basalaki bana no bakota na surprendre bango nzambe na lola ba cercueil na bango nyonso na tindi moto na molimo santo etumbe zikisa la puissance du feu du Saint-Esprit consigne nyonso ezali ba attestation de décès certificat de décès nyonso nzambe na ezali père de gloire ba ordonnance hospitalisation nyonso nzambe na condamné à ce jour de mort par le feu na zotinda moto quoi la limitation égarément la pauvreté échec célibat stérilité perte de gloire impuissance mon Dieu m'aura tout et zika le feu mayo yonzambe na momo epere koko tala nzoto mwana moto et sopisa mbindo nyonso echola merci père toke kopambola monene no mokonzi tokoloba ni mo santo na Israël Zambé na tango mwasi na Zambé Marie de Jésus azozwa parole pour na couper sa prière ya clôture avec assurance prière ya foi prière prophétique Zambé na bomo tozo yamba bana Zambé nyoto mwasi na Zambé ko bonde la biso toko yamba kaka amen tia ko kineko sisa na peso maloba mwasi na Zambé
Merci maman Samba Pambola yo mokonzi na bule liziba na nkembo nzambe na bikamwa biso toyebi yo papa toyebi yo za nzambo yo longola batu na zamba na solo banyama okomisi bango bakonzi nzambe toyebi yo nzambo yo boto na Yesu Masiya moto na kati ya monoko na ba magicien nzambe Yesu Masiya na kati ya mboka Nigeria bakamwe toyebi yo nzambe oyo lobaka ekokisamaka toyebi yo nzambe oyo abongola ka malédiction ekomi bénédiction toyebi yo nzambe oyo abenga Yesu Masiya basi bikoma ba mama ya mapasa nzambe toyoki yango na iner toyebi yo nzambe oyo apesa bato bazanga misala mokonzi na bomoi toyebi yo nzambe oyo abongola bandoki bamiyibi bakomi bapalanganisi ya sango malamu toyebi yo nzambe oyo asalaka makambo Yesu akota na séjour de mort abimisa bakufi apesi bango bomoi toyebi yo nzambo ya lokota basi bandumba Yesu Masiya ba prostituer lelo bakomi Yesu Masiya bana na nzambe pe kombo na bango ekomami na buku ya bokonzi ya likolo toyebi yo nzambe akata makambo na ba justice Yesu Masiya apesa elonga sanke batu basamba toyebi yo nzambo yo mokonzi na kokamwa alokotaka biloko ya pamba nzamba apesi yango valeur toyebi yo nzambe na bikamwa oyo asilisa bambasu asilisa nzambe ba cancer asilisa mokonzi na kokamwa maladie incurable sanke bato bamela kisi nzambe na bobo toyebi yo mokonzi tokoki kotuta lisusu tembe te nzambe toyebi monene na yo mokonzi na butu na lelo osali ya kokamwa toyebi yo nzambe oyo mosanto benga liwa na kombo ya pongi tata oza elombe nzambe na grâce kalango oza elombe nzambe na Dorcas d'histoire oza elombe mokonzi na kokamwa oza elombe likambo nini ya mwana na moto na sena mo nzambe oyo koki kolemba papa merci pour na biete na nzela na mayo biso tomeli lelo ba solution ezwami nzambe na bikamwa okabi nzambe na bomoi Yesu Masiya okiti sinkembo na yo na kati na biso na butu na lelo mapamboli ekiti moyenge bene lokumu eza ya yo nzambe merci lokolo kabela biso pema na bomoi okoma makombo na biso na buku na bokonzi na likolo ofungoela biso nzela ya lola ya ofele eloko nini lisusu okoki kopekisa biso nzambe na bikamwa oza mosantu Yesu merci tata oyo batu basala kate osaleli biso nzambe na bomoi obengi biso bana na yo nzambe tokomi lelo ba héritier seigneur ba héritier ya bokonzi ya likolo lelo lole yebi biso na bakombo na biso nzambe eloko ni tokoka kolela lisusu nzambe nyonso yo koka ozana yango seigneur nyonso tokoki koluka na sena moyo ozana ngo nzambe merci pour na biete mwana moto nyonso ya ndimi loba ya mokona lelo nzambe mwana moto nyonso ya yokilo sambo ko uta na monoko na moungu no tata nyonso ekokisameli nzambe na bikamwa merci Seigneur Jésus oza elombe papa na pamboli yo na commission nzambe pona ba solution multiple pona ba merveille na yo ya mineno sali lisusu na butu na lelo mosantu Yesu wana tokolala nzambe tomona yo toyoka yo nzambe avocat na biso auprès du Père na ebiete tata osi okeko kata makambo ya bato nyonso bazana ba situation difficile na ba justice ka lolenge moumbu na utikolo batata merci po yo zali avocat na biso nzambe tata yo za le juge suprême nzambe merci toko banga Yesu Masiya ya tribunal ya nani toko banga nzambe na bomo Yesu Kristo e parquet ya nani Jésus toko banga condamnation nini po yo so kata nyonso nzambe na buta loke ko kata lisusu nzambe na bomo okeko sambela biso tata pe opesi biso elonga ya ofere lokola ndengo so pesa biso ngo de kulusu ya de cela 2000 ans oza nzambe na bikamwa nzambe to tutela katolo nzambo ya monaka nzambo ya yokaka nzambo ya kataka basinga nzambo ya bukaka ba prison nzambo ya telemisaka ba bakweya nzambo ya pesaka makasi nzambe na bazanga makasi oya pesaka mosuni na bikuwa Yesu Masiya eko pambola monene na yo merci nzambe oza elombe mokota kotele maliboso na yo ona nyonso osali na butu na lelonkolo ngana keko betela yo mololo na keiko betela yo mololo kolobeto za elombe
Nzambe okotikala nzambe mokonzi. Alléluia, Hosanna, gloire au Seigneur. Masanzoli nkembo songa na boka na yo musantu. Alléluia, gloire à l'agneau. Merci Jésus. Maman nazongiseli o malo. Merci, merci Marie de Jésus. Nzamba pambola yo, nzamba pambola Dorcas Victoire. Nzamba pambola Tata Mosa, nzamba pambola apambola bana la nzambe nyoso Yvonne wa Yesu. Mukelenga kutwa mpanda kujoja nzambe akulamika Jean René nzambe apambola yo apambola yo bana na nzambe Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant Yesu azanzambe aotikala nzambe nzamba pambolo Israël nzambe azamalamu bana na nzambe nzambe azali malamu nzambe akotikala nzambe tika kombo na ye ekumisama epambolama enetolama. Jésus-Christ est Seigneur. Bana na nzambe, une heure avec Jésus organise une soirée de prière et de visitation divine. C'est samedi 24 mars de 19h à 22h à Paris. Une heure avec Jésus, TV Radio Bikamwa organise une soirée de prière et de visitation divine. La Kanisi Bolandi, Radio Bikamwa a organisé une heure avec Jésus. Alors, c'est samedi 24 mars à 19h jusqu'à 22h à Paris. Thème ezali, tout est possible à celui qui croit. Bon, tout est possible à celui qui croit. Et rien n'est impossible à Dieu. Bien aimé, tout est possible à celui qui croit et rien n'est impossible à Dieu. Pour raconter wana ezali Christ nazo kitanzamba bikamwa et yoya kaka na kondima. Et na kosenga bana na nzambe na vendredi na butu to bandi na biso déjà jeûne et prière. Raconte on a tozo okuta nango na kati ya jeûne et prière ezali raconte ya visitation divine. Balobi tout est possible. Tout est possible. Tout est possible à celui qui croit. Rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à Dieu. Zambé akokutana nayo. Zambo tozomone na 8 km na 15 ezanango journée kaka moko de 19h. Bien aimé, toyebi ke tokene ba mariage, tokene ba anniversaire, tokene totala nano bomo ina biso ezabola konyokola biso tokutana. Nga mama na bino na yebi ke na kokutana na Nzambe abikamwa. Na komemela bino pe Nzambe abikamwa polo baki na kalanga kokufa te. Alobi kalanga kokufa te komela poison te po yokufa kufeli nini yo. Fungola ka motema kendo beta lisolo ya lokuta moto wana lokuta oyo moni lokuta no komo lukanga Nzambe. Soki olinga no toka na fungola motema bana Nzambe 3 ans na ko luka délivrance. Na kenda reswa na bamba mazelo na monoko na suki na kwea bakilibiti kwi na kokwea eloko te. Nzamba lobi na nga lobi yo lingo mibo mapambati. Délivrance no kala maboko no fungolo be monoko. Lelo ça fait 18 ans bien aimé. À peu près 19 ans que je suis en train de témoigner mon Dieu. Ah. Ponga na tatoli Nzambe na nga bana na Nzambe na 99. Papa Oto Azali. Lelo maman viko asate na bon Dieu papa Oto Azali. Nzambalo bilanga kokufa te na keli moto na nzambalo bilanga Thérèse okondi bomona na ngani nabi papa na kolukaka ba délivrance na koma kitala mokuanga moto amisune tonda nzoto mokuwa me bande ko babolingo na kati ya jeune okokonda okopumboko kendo ko sape bako shikote balobi yo lingo dénoncer banani o sinya kiti yo bosani kuna yo sinya ko lobi okobimisa sekelete yo komo ke lokota na banda konda ko wana lo bake yo lingo longba wazila na nyo kwa mibo ebana na Nzambe nzokande décision de délivrance nangeze kana maboko nanga
Et quand j'ai dénoncé les diables, maman wana alaki na mboka Mbujimai mokonzi présidente ya bandoki na kati ya mboka Mbujimai aki membre ya comité central ya mbula na mbula po bandoma moto na Mbujimai fo mama na fungula monoko aloba abilanga kalanga uruso kwenza bishi wewe himane no mona hidikisha kauna mukana mwa mwana mtu tukujata kasha meka ukolo kufungula monoko nolo yo lingi nini Dande ko babolingo na kolenga na sa sinya ki onjoka sata na zabolo ndoki moto alokuta oyo ko banga me mokolonga na telemi bande ko babolingo na zambe malamu ya Sims en face ya signe fonti papa na biso oto lelo azali wana bande ko babolingo na zambe ma atelemi alobi okobimisa monoko okoloba tala moluba tala traftala mbujima elingana ki babilwa inuva kalanga mwana zai kalanga mwana za tutuluka kumbujimai bantu mosu bayudi ha kingubu dendon lwa inuve kalanga mwana za tutuluka kumbujimai kingubu dendon bantu mabako kumbujimai nufila kana ba trafika wa ya lwa inuve mwana wa bakachikalanga mwana za mudi utonda buloji lwa inuva nenu bantu mabaye nende lwa inuve muvuyu nweza boya mibalo yo boya ba trafika boya ko kakalanga mwana zai wako kitana Mbujima yawa soka kiti kingolo kola dendon bato no soboko boya ko yo katala lo moto na sakoli na butu wana bandeko babolingo na kende pona kende kolala mama wana yelinga na bato na yenga bi etumba na kufio na tala na droite motote na tala na gauche motote bandeko babolingo boko kalikamboy na yebi la sala karatéka la sala karaté c'est bien bon mais na ko lo batte que force wana elaki jamais ngapena tika bitumba kala biloko na tika me bana na nzambe boyoka na kacha pongi mama na tango ayena batone bona bambelio na bali nzambe rabo na tala na droite motote na gauche ngabi nzambe otikinga na kufi babaki soki na bimisi na kufi ozawa pinzambe ona sauter fiu lokola droite kakawa na tola mama na tolo na pongi mama na kiti boum a sansi makila batone baparangani bandeko babolingo boyo kama kamboyo na 6h na 7h mama wana kwei tension bokumbanga ye bakena na hôpital ya bonzola nani na 428 pa na pakati mbango na kiomona pasteur ngabi pasteur Lutumba ngana bimbe na momi mototi papa tala makambo abinini tango na betele lisolo abi etumba eme cimetière ya bongisela ki yozinda ya Kate nzambe na yo te mopanga na nzambe ça ce n'était pas force na yo qui force ya nzambe ce n'était pas toi ah oui tango bato bako banga ndoki nge kopesa nga maana bi etumbai o mama na nga ndoki ana kende kuna kolianga o tata na nga ndoki bongo yo biki na bondoki tatano na mama no me biki sa pe tatano na mama no te okyo etumbai yango na bana na nzambe tokutana le 24 bandeko babolingo adresse ezali bokomona affiché na biso eko bomona bakotoko na kosenga na mwana nanga Clémence soki moyen ezali mama omeka ko sala na WhatsApp o partager message na bandeko no nyonso e na bana nanga mingi donc babenga journée mobimba lelo pona rencontre wana ba sepeli mingi ndenge komi samedi bokomona pe bozwa ba fiche na biso na kati ya Facebook na biso kasi tout à l'heure sepeli mingi puisque na veille na biso tozaki na bato bautaki na Suède tozaki na bato bautaki na Irlande tozaki na bato bautaki na UK tozaki na mama na biso mosali na nzambe prophétesse Thérèse mama na biso kiyut ayaki bandeko babolingo aza cousine propre ya papa na ngamu na kolinga mingi kiuta nani papa na biso nani papa na biso kiuta pourquoi kombo ezokima nga bandeko babolingo cousine n'est propre maman mukolo ayaki aki na biso il y avait 3 mamans bautaki na RDC uniquement na veyewana ya bandeko bautaki na États-Unis tosaki na mama na biso Jacqueline tosaki na mama na biso Monique bandeko bautaki ya Hollande kutunde na olobate bana nga bautaki na Belgique bandeko babolingo to raté occasion te
Nzambe soka kutana motoka mbala moko makambo nyonso ekweya katozana besoin mimbondo ekweya ba grande montagne ekweya ezali journée ya prière mutu nyonso ntango oya yaka azalaka libela na mato na yo na kati na sakosi bandeko ba bolingo Nzambe aza Nzambe akotikala Nzambe ta la présence Nzambe ne nazo senti ta ona oloba likambo eza makambo mingi onga mama na bino na kofungola parce que na makambo mosusu na bana bino na lingi ko scandaliser bana te eza séminaire te mais na ko pesa moi témoignage moke pour la gloire de l'Éternel na balabala oyo nazo senga na mwana na ngai Françoise ou bien Clémentine ou bien Patience maman Yvonne moko na bino akoki kokota na moni nde mo akomabi mama tozana besoin tozana biso ka adresse likola ngomba po biso pe toza bata mosika toza pe na numéro na WhatsApp na mama Clémentine te donc soki bozo yo kanga moko na bino akoki kokota ndeko moko akomelinga ekozala malamu mingi moko na bino akota apesa adresse puisque affiche nanu basali te nga napesi kaka soki ozolanda nga mama Clémentine ou bien Patience ou bien Françoise moko na bino be mama Nana Brigitte moko na bino akoki okota apesa adresse Jésus-Christ est Seigneur. Moi je pense pas que bolali hein nakasi bozolanda nga Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur bana ya France. Benga na WhatsApp, benga na téléphone, opesa bandeko bazozela adresse ya France, place Milulu kozala na salle, et pas Milulu kozala s'il vous plaît. Ba organisateur bazate. Gloire au Seigneur. Mais message on a uti kotanga wa mama Clémentine yo mtotindi yango bozali te. Mama Clémentine Françoise Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Bon, habité ce qu'ils allaient, journée où ils annulé. Je ne sais pas, qui ma maman va réagir. Désolé, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Azan Zambé, à côté de Zambé, ceux qui bozo l'andanga ba maman ya France. Bino batuboyebi adresse ya salle maman Patience. Maman Clémentine, s'il te plaît, nakanisi bozana boza kolanda. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, bana Nzambe. Nzambe apambola bino, Yesu aza malamu. Jésus-Christ est Seigneur. Nazu message yo bakomelinga na ba mama tout de suite. Bango mo bakomelinga na moni mama Clémentine mutatindelinga yango. Mais na moni réaction ezalité, na moni mama Patience, réaction ezalité, maman Françoise, réaction ezate. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Bolali na kimia, Nzambe azali malamu. Jésus-Christ est Seigneur, Nzamba otikala Nzambe, Nzambe alelo ya lobi albela seko na seko. Na ebite soki mama Yvonne ozolanda biso okoki kopesa bandeko bazo insister pona adresse ya salle place salle ekozala. Amen, amen. Nzambe apambola bandeko na biso nyonso tout de partout. Bozo landa biso Jésus-Christ est Seigneur. Nga mama na bino na kekolo bake bye bye tolani na kimia Nzambe apambola moko na biso. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye oh. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Bana Nzambe, Zabolaza malin, Zabolaza méchant.
mais ngana bisaka toujours bana na nzambe ngabi Jésus Christ Seigneur tokoki jamais bandeko ba bolingo kokita tokoyoka liloba suka boyoka nzambe oyo kotalisa biso akelaki lola pe mokili boyoka oyo ya kolobela biso comme recommandation sa recommandation nakosenga mpe bana na nzambe nyonso bofungola matoi na bino malamu boyoka nzambe alobi na biso la puissance de la foi. La puissance de la foi, c'est la crainte. Marcher dans l'assurance. Je m'en fous. Jésus-Christ est Seigneur. Zambelanga rotika ngai bote. Ngai jamais na koto sa. Te pas nzambe bozo mona. Tata na za ko bisanga lobi ke yebanda bala mwasi na yena na kosa mwasi nete. Alobi nga force na ngai yangwana na kitisa ka patalote o na sa motema ngana ko lobane chochen. Papa ozolo ba makamba solo e moto po ba kitiso ba baby sa ba comme un objectif ya kotia yo palala et un des pantalons. Pendant les amis, ça vient de Kamasol. 19 ans, maman a bien dans le monde à ténèbres. Moto suki balingi ba détruire yo. Heza na bandoki. Heza bande ko ba bolingo likita. Penza o comme palala et beba qui tu so calé soy. Makamobi balé à mensonge na impudicité. So ba ko kitisa yo pantalon et sili. Parce que moto ya kokosa prier ne comme que pas nzambete. Et c'est bien makamasolo bana ngai. Lole monena mondongo na makelele ko pesa nzambe kanda na kata moto na matoi e ko pesa nzambe kanda nzambe ko bi metele nga dragon o likambo nini na ngai yo atika nga tranquillité basenga nzambe pardon lokola nguba te tongo midi poko jamais ça là est fort bien aimé ça là est fort ya ko abandonner mambi la richesse ya ngwana ça là est fort. Ngamona nanga moko bengi nga lobi apesi nga message na loba nanga te puisque mama ko loba no ngoti nzambe ye moko ayebi ya malamu mais mikole utaki ko loba nebisa ki Marie de Jésus ba révélation na zwaki na Dorcas nebisa ki bana nanga ba révélation na zwaki et c'est vrai et ça confirme nzambe akosaka te bana na nzambe azali mbula mapamboli Zamba koko touché ka mutu moko ka ko pambola no kamwe pour les sacrifices bien aimé et ça facilité Olingo bala mais je ça la sacrifice. Merci ma fille, que Dieu te bénisse. Olingo bala ça la sacrifice. Parce que boyebi libala na bayaza manzaka te sukite nini te pour de l'été nini te libala boyebi tina. On zamba lobaki il n'est pas bon que l'homme soit seul, l'homme quittera. Donc l'homme quittera, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Moi c'est pas ça moto. Boko sangala boko ma moto moko na tina moko el kambwana. Mais yo suko zaka yo moko. Makamba ngo nzamba lobaki il n'est pas bon et comme elle comme yo zana ba sacrifice moko terrible. Lobi nzambe na matara kitakolo les sons de l'agneau, les sons de l'agneau, les sons de l'agneau. Pourquoi tu vois bolingo nzamba futote? Ngamba na bino na moni makambo na kati na mboka lwanda mon bondo wa souffrance humiliation wa bande ko ba bolingo me kakyo ekwela kinganga mona otala na bina ko mona nini bande ko ba bosi ko mona mutozu élévation na niveau à sommet pena franga ba ko peso franga on est pas yo que non ça musala nzambe ba tekelo ba vidéo ba bengeli yo ba mamboje so ba mboje o ba sala ka sécurité pour mbangwa biwa ki no compte sango na compte vous rendez compte bien aimé. Mwana nange Elena za wana na kata Swede amona mwana nanga wana Esther na Luanda tozungi nanda ko totala ni Esther zo banga bi mama nzambe na zalaka ndembo nga bino mwana nanga na ebisa ki onini na ebisa ko na bi nzambe nanga na kokanga motema tia kusala mais mobala malien o baninga ba yinelenga ba bi ozala marire no ko boya mobala ndenge wana mobali wana ya sola na mbango alinga tanga gouvernante asumba ki mutuka baninga ba mona ki ana ba magasin mbango ebele to boite est-ce que mobali wana même atana ko talibala donc 2 ou 3 ans nga sala nga makambo nzamba salela nga na mikola ko tanga misapi. Pour conférence on a bambamé c'est qui a 5 jours bon modèle en bongo wana peyo zo kama tambongo dimo ko longola na ba action de grâce ko pesa mama na aso ba di non ma et to dîner au my grâce et c'est to dîner et to abesan wa do pai et a pai qui ti beso bande ko ba bolingo mona kango
ala bi mbongo no falanga no kumba kende mama ya nzambe no mutapesa ka bande ko babo lingo e boko tango na benga yana nga mosa bi ya luka likambo bosala yana nga na mabela ko baka bi mama grâce aux mbongo wa bi nazo ekiti na lolate le maître des temps et des circonstances. Oh Shilo, alléluia, merci nzamba pambola yo papa bande ko babo lingo, c'est comme ça. Tous à la foi, tous à la assurance. Tout tika ko kweya ko bwaka na baka na ko teka na tika na lokwa la lipa. Bande ko ba bolingo. Et a participer mawa. Participer mawa. Mwana moka benga lelo lobina nga mama Grace. Ngana zobi ngana zana mboka ya. Pesinga mboka moko bo soki na failante. Alobi mama moni mwana ya soda wana tata na yena tata na ngai bakamadi tata ya mwana wana utaki ko dénoncer wana tata na koma général de brigade étoile moko tako bakabila baya bache général aki colonel full aumeli mais binga tata na nga général grand so la bina lo babino ko ba fonction tata wana zwawa bokoye baye na bombi na lobela bino ba fonction te abina tata na nga na tata na nga na tata mwana baki ba camarade boy ngai moko pena lo bano mama tata na nga sala nga yango asali nga sukisi na nga mwana mobali te na bana basi kulutu na nga ya mwasi oyo nga te leki yaki mwana liboso ya mobali leki na mwasi ya zwi tata na kwaya cha ezemi Zemi wana tamake ko bota mongol ngo za lelo na 18 ans tata wana ya général te bomona ka mutako ya kuna général ba nommé ministre de défense au chef d'état-major général étoile sopani boko banga boya ko betele lo sakunzoka zabolo mais botala bango tango bango sukaka botala ka bato mimbondo wana bateki bana ba bebisi bazwa eloko botala ndenge bako suka zéro eloko te o sali nini landa ba général wana mimbonda no mona na failan suki habina nga mama ka suki tangwa Cisco so na bengi eto sololi mama batata wana basala bisoka biso nyoso ndenge wana c'est grave bien même lelo yoko lela aussi bibi lobi ko umela nga ndenge nini boye banda ministère évolue akate po bato ba ko zonjete ako simbali bende baye basali mu pepe ba bendi bato na et puis botala ndenge bato ya bibenda moto ne ba ko benda ka bato ba ko sopana ka bali pas ba ko no popula ba reçoit gibi nase reçoit quoi tango bamba ba so ba bi reçoit bamba comme pepe nini sopanere etumbai tele likambo ba ko no reçoit yango yake tambola na nzambe soko tambola na nzambe bande ko ba bolinga ko pupulo na ba bénédiction incroyable o ko ndima kutu te oh Shilo moi si na nzambe po na biso ko suka sa boyoka mokanda tozoke ndo sukisa nango boyoka na onde okomita la siko koyeba ke yo zalaka na foi bakenda kotalo motakala batiki ote tata wana sali makambo o eko kendete ebuka eko kendete nzoka ndelo kuta waya po akumbi wa silisio pe motaka ake olobano ke eko kendete ko bukana eko kendete o buka pe kamati franga pesi yo otuna pete me tumbaye e bela mbongo botata ake kaka buka ekendete ko bukana buka bomo sikoli kamuni eyokote atuna tabina jwe nga franga mama ekuta sengele otako beta pe lichobi baninga na bisabino Clémentine yokanga kika Françoise obike tokena tata na sengelo kote Brigitte nana nebisayo Israël tata na sengelo kote penga be franga Israël nanga yo patience asalingelo kote me penga franga bele tala depuis ozwa franga wana mwana nanga ekota yo na libumubu esila obe yende mutaka ko kamola kayo na moyo na buto aya mabe olingo tiamo elo misobo ako yaka bato amalamu bako yaka bako kima poyo le aki franga na ye tata buka bubu théâtre ayaki akumba yo eloko wana amono kaka motakala pe mutande mwana za spécialiste akave omona bobu mendenge nini yo me mwana mwasi yo ndenge nini takolo banoto babinga ya va penza ngingo ya kanalia na kota
nakota cave nakendo bomba kuna na mai nange bele tondiawa nakota na cave nakendo bomba nzoka lokutao etumba bandi koma bolingo c'est grave. Moi si na Nzambe Dorcas Victoire 1 Jean chapitre 5 verset 4 à 5. Merci maman. Totangi makomi mosantu na mokanda na 1 Jean 5 tobandi na verset 4 na tango au nom de Jésus. Amen. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Qui est celui qui a triomphé du monde? Sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu. Amen, maman. Yangwana nazo pambola bana na nzambo bazo dénoncer diable ko tubela butu na moi bandeko eza pasi boko yoka boyoki ndinga wana ya mwana mwasi oyo mosala nzambe atangeli biso eza clair hein okolukata gymnastique te moto oyo aza na foi akotambola na assurance alobi ata lelo mosala elongo ekei ebebi nga na kozwa mosala lobi nzambe merci o tango bako bengane na mobali bima alobi etumba merci o nzambe soki eza volonté no na keyo skumi samba sanzolama mais soki eza volonté no te na kenda te bandeko moto aza na assurance aza na foi nde oyo alobi tata libala totuna nano nzambe o titango na ngonga bana nzambe bokolanda documentation nanga bokolanda ngo histoire vraie, incroyable mais vraie. Bon, ça mon rêve comme une réalité, bien aimé. Il faut avoir la foi à l'Éternel. Abi soko senginga lipa na kopé sonyo kateo soko pe senginga lipa bien aimé, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Nana bana nzambe na binzambe na ngana tchaka croix okopesa nga jamais malédiction okopesa nga jamais lo kwa mabe na kotambola papa tala papa nga mosoni abatana la tiango ya malamu na kokota bisi na ngana ndenge ya malamu na kota tram ne sengo na vali na bi okyo na vandi mwete talelo ko bo biso lelo po bato balingi bato balu baleki loko somo yibi boki yoka buku wana ya nzambe tata otoko suka nango bana na nzambe. Bo se préparer, bo yo quelques personnes, bo tikala ki dimanche na prometa bino lelo mardi to kufungola nzela, mais lelo ça qui introduction la lingi ko me la penza mingité voilà. Donc bo se préparer. Et akana bo kota nzela fungwa bo ko temeka, ce qui ko temeka ba bana Kiswahili. Bana naza moi si nzambe tanga na mama. Merci maman. Tous en a 1 Jean 5, verset 4, tout en au nom de Jésus. Alléluia. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Alléluia. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Ok. Qui est celui qui a triomphé du monde, sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu. Amen, maman. Okoyoka. Moto oya kolonga etumba na yeka ko ya ko reconnaître que Christ aza mwana na Nzambe. Christ aza mwana na Nzambe ko bikisa. Christ aza mwana na Nzambe tango ya mwana na Nzambe penza véritable donc yende Nzambe. Nande ko bolingo c'est comme ça mwana mokonzi aza mokonzi. Na ko bangelo côté puisque Jésus-Christ est Seigneur. Il fera dans ma vie. Na bange lo côté na moye na butu na bange lo côté Yesu azala bomoyi Yesu akosala Yesu akosala langa ebele e akotambola pe na botosi akotosa Nzambe nande ko babolingo akotambola na botosi akotosa Nzambe akozala na assurance tango moto asosoli ke Yesu azamwa na Nzambe tika na banga yende akotambola na puissance akotambola na nguya bana na Nzambe akotambola na nguya. Bozako kalikambo botala na mwana mobali wana tango ya koti balongole bilamba bitata ekende sili
ya kolela kuna bande koma mwasi wana na rata ye onzoka nde basa kpongbola moto atikala ka beli ngbongbolo atikala ka ngbongbolo ya ngbongbolo ndona okaka soki mwasi na lingi asimba ye kusimba te je suis fatigué j'ai beaucoup travaillé nzoka nde lokuta o basi batombola ye badetourna ye na kalanga ye eloko ete soki le nusu kalanga ye ne besoin akofinaka ye kaka yaka tata olobi nini moto akoya na lombango soki kome pa mwasile na lembio nzoka nde kuna uti bauti okukule mikuwa yango na bana na nzambe eza pasi pe mawa moto aza na foi boyoki akotambola na victoire en victoire puisque akomi mwana na nzambe balobi yo nde okolanda bango te mwana na nzambe yo kozonga lisusu nsima te okozonga lisusu nsima te okozonga lisusu nsima te yo ozalaka tout droit ozokende liboso bazoya kolanda yo ozokende liboso ntango bango bazoya kolanda yo ozolakisa bango bi jésus christ est seigneur yesu yeyo toleka boye tobaluka bo tozonga boye yango wana bana na nzambe soki okili lobo oyo benga biso natiki polele lini polele benga ndeko na ngai otatola o nzambe no asaleli yo benga ndeko na ngai soki nayebi te o nini nzambe asaleli yo nini esimbi motema no omoni ke il faut tubela zabola yo kisama soni parce que tokomi ngonga kitoko ngonga oyo esengeli to vivre loboko ya tata ngonga esengeli to mona nkembo na tata ekozala malamu mingi bana na nzambe toko tetemeka tokende wapi tosuka wapi ezalaki bonie le temps de l'éternel est arrivé yango wana ndeko na ngai na kosenga na yo nzela ya polele naza kotia telefone benga biso odenonse zabolo soki okodenonse zabolo soki okotatola monene ya tata nzambe alobi azolongela yo surtout bana na nzambe obokoyoka liloba butu na moi ya nzambe abikamwa akobelela butu na moi nzambe abikamwa koloba ndenge tolobi le Dieu qui parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre yo tikalage ata basaleli ofile ndenge nini ata basaleli mombondo ndenge nini nzambe oyo tokoyoka butu na moi pe atiki yo ke lokpaya na libulu wana na ndimi te akotika yo jamais Allô, maman? Oui, mamie. Donc, Zela na moni le quoi de quoi téléphone, mamie Zela na. On n'a pas le bali comme Zela, chérie Zela. Oui, allô? Allô? Bonsoir, maman. Mbote, papa, mbote mingi. Comment maman Gracia, il y a un bio, maman Gracia. En tout cas, vraiment, maman Gracia, elle a monté ce témoignage, déjà, même de tout dans l'ail. Amen. Vraiment, maman Gracia, ça là-bas. Amen. Maman Gracia, maintenant qu'il a problème de santé, vraiment, santé de découragé, pendant 10 ans, la bande pour souffrir dans les mots, et moi, il doit en avoir des recours, maman Gracia. Maman Gracia, tu peux imaginer, Zambé d'ailleurs, à cette grâce, il y a la zone à maman Gracia. Zambé non, à tout ici, maman Gracia, dans la carte qui m'a dit d'ailleurs, mon Dieu, Noël, ou dans les côtés, ou le bâtiment, toute sa comportement qu'on a dit, maman Gracia. Amen. En tout cas, pour maman Gracia, la salle est là qui a mou. Maman Gracia, de ma zone, dans le médicament, il y a maman Gracia, je guéris. Na santé, on fait maman Gracia, la zone. Souligner Nazareth. Amen. Alléluia. Alléluia. Malembe, malembe, papa, malembe, papa, Jésus-Christ, Seigneur, Zala, Kimia, papa, pardon. Hémorroïde, ça là qui ont combien de temps, papa, Zala patient, Zala calme. Et ça là qui ont combien de temps, et où mais. Maman Gracia, et ça n'y a pas
ça, maman Gracia, la souffrir, maman Gracia. Mais nous pas nous la cache, nous te défilons, nous savons qui va se souter. Oh, Yesu. Maman, nous sommes comme qui m'en a la sigma. Oh, yes. Maman, là, je suis toujours battu, la tenue, la bazo, la moitié. Maman, si on a passé la coopération, maman Gracia, la grâce, la yo. Amen. Alléluia. Je ferai tout. Dans ça, l'alliance, sans aucune maîtrise, vraiment, je ferai ça. Alléluia. Église, il y a la crainte. Yoka papa, yoka. Dans l'église, moi, on a continué à être véritable église et aller marcher dans la crainte de Dieu, continuer à koyoka parole de Dieu. Continuer. Vraie église, vrai pasteur, c'est la parole. Vraie église, c'est la crainte. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant dans la Nzambe. Boyo kanga malamu banza. Toko bonde la pona yo. Toko bonde la pona yo zela na muke papa nanga zela muke na notobi na muke soki moyen zali papa nanga na ko bonde la pona yo okoki kokata comme okoko zala wana tobi na nano mwa muke bina nano mwa nzembo ya Jésus Christ Seigneur. Dorcas Victoire Marie de Jésus. Tokokende ko bonde la pona mwana na biso Nzambe a fortifié ye Nzambo ya bikisi aleka ko salami mene lisusu pona lokumu na Nzambe toke ko bonde la basi na Nzambe. Alléluia. Mon santo na Israël, kosenga kabiso mosolo te nzambe oniminganga kosenga biso mosolo butu memeyo za kopesa biso gratuitement nzambe topeso merci te tokopesa nani nzambe merci pour mosala ndeko na biso ya mobali éternel mon Dieu kolo loboko nosembolama makila na ezinga esene pour la gloire de ton nom au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la mal caché puissant, Azan Zambé. Mozal Sinalikolo lancé Azan Zambé, Otika Zambé. Ligne Eza Polele, bien-aimé Eza Polele, Ndekonabiso, Akati Eza Polele. Moi, dans la motonnion, surtout, Oyalingi a dénoncé Zabolo. Oyalingi a Pambola Zambé. Jésus-Christ est Seigneur, Zéleza Polele. Nzela na biso eza polele mama papa nzela eza polele kota opambola Nzambe na yo kota okumbisa Nzambe na yo kota olakisa monene na Nzambe na yo po etazali Nzambe asalinga elembo monene Nzambe oyo kolona bilembo. Merci. Kolona bilembo. Kolona bilembo. Amen. Allô maman. Oui mami. Alina kotela monena Nzambe. Ayi yo mwana na ndaku yaya. Mwana ndaku yaya Seigneur. Komi tumisate mama yo mwana ndaku. Amen mama. Totikela bandeko. Amen. Topesio maloba soki oui topesio maloba soki papa soki mama. Mbote mama Grace. Mbote papa, mbote mingi. Mama Grace ngabe na bingi awa na sana Kinshasa. Na bingi vraiment bona tout déjà ma père mana sala qui vraiment Nzambe na yo asali qui va vraiment miracle qui comme ici na vraiment na za simu mingi ya ku témoigner à Israël. Et dans ça on a ça vraiment des spécialistes ya ku baba ngombe na za muhimu kiko asala succès na kati awa na mboka oyo na fait spécialiste ya muhimu na hiba baba ngombe ya bato
oyiba kati lelo ubi ozalaki koyiba papa mama ndeko azokana na se mama komata volume te bolimbisi papa na matisi ye nga nde mutu ezaki na se na matisi ye mama loba papa musala moko nazalaki kokokanisi mpe kosala yango lisusuke pour chaque jour kolenaka nazalaki kobomba bafami na ngai ke makolo na ngai esimbaki mpona moyiki oyo nga nazalaki koyiba abetaki nga mpenza maladi ya njoko makolo na ngai nyonso to ezalaki ya kofimba me na bapriere oyo mama grâce nalandaka bino oyo osalaki sere baki vraiment kipe tosiba mai motu nyonso to oyo aza na probleme amen maji wana kaka bonga alleluya makolo na ngai ezongi vraiment ndenge nakotikalaka kosala lisusu matete amen yango lelo nayebima témoigner liboso ya nzambe ebi toza na feti vraiment nakomi te nazolo bango liboso ya passage na nzambe bamabe bonga nasalaki songo nde motu enelisina bapasi oyo nazalaki motu moko nakobaki nanga kolelaka kolelaka bakomaki kosokolanga lokola mwana moke oh yesu nazongaki pena bebe na maboko oh jésus naza mesienga mama pate bakolo nanga esoki nayebi te ezoki nakoki kopesa nzambe nango nini batu oh Shilo merci papa nzambe nayo limela yo tuma nzambe nayo asali makolo nanga te naza soki vraiment ezolezalaka alléluia alléluia amen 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 nzambe apambola yo papa amen Mama Gracia, nzambe nayakumisama vraiment aswaki nzambe nanga kumisama nzambe no pa kumisama Marie de Nazareth Dorcas Victoire bana na nzambe banso likambo oyo erepelenga Saint Esprit azolo bayana bato ebele babwakile bango maladi likolo bakingo yoki alobi makolone wana evimba ya bonzoko wana elaki miyibi ya bangombe alako yibaka bangombe na bato nde pa babwakele maladi akoti na kati ya bikama komela mai kolela mawanzambe kobe yango wana aye kotémoigner mpe kotubela. Si je me trompe pas, Marie de Jésus, c'est ça, non? Dorcas Victoire, c'est ça. Alors, aïe, kokota, kotubela, pe, kotémoigner mon dans Zambé. Au moni, oh, ils ont importance, yango, bandeko, likola, mo yibi, a frappami, pe, a eu décision. Donc, nenga zawa ne sili a bangi mokili. C'est ça. Mission yeso ele kina mokili yangwana. Est-ce que moi, na mobile, notam makolebiki, na kia ko bimiseli, goro da yakina na kacha makolo? Jamais. Tote ye sango malamu, tote ye liloba nzambe, ya kamati liloba na nzambe, bala na nzambe appliqué yango, asengi ma na nzambe a une décision, ye yo abiki boki maloba na ye, maiwana kakana koloka koto ça peut a une décision à partir d'aujourd'hui fini. Ndekone pour la compte qui liboso boka ki bilomo balobi fini. Yangwana papa, fukama to bonde la nzambe, Marie de Jésus, papa kamata mai, nakosenga bala na nzambe, banso bobo betami, mutuno soit constaté à na frappe likolari ya crime songolo ou bien soit qui moi si à moto ou bien soit qui nino sala kinini et pas yo zali joa mai to profiter na frappe moi mbalo nzambe na bikisi likambono e komelo ya chômage ceux qui pensent ressources mon candidat pour yo déficit qui mon candidat pas ya moto na ebité likamoni yo salaki to yebité lelo au pays ozana katia oko kokalisu makambote o salaki nini to kendolela mawana nzambe kamata mai na lobela nzambe nanga likambo Santo na Israël. Dorcas Victoire Marie de Jésus Totomboli Mingongo Zambé na bomo Zambé na bomo Yesu
yoka biso mawalingisa na bino tata na koyoka mawalingisa bakrimo kokokomete butu na nyonso kio mokoli na nyonso te mosantu papa toyekosengo mawakitandesukana biso tuna butu mawakimona biso mona mabote mona pepe mon Seigneur mon Dieu mon roi Jésus yeyebi biso nzambe na bomoi tata sawelimbisa yoka biso mawasega tobokona mawaka okitata butu alelo Seigneur likolo na biso akoza bakrime nzambe akoza moyibi bonzumba Seigneur akoza bosoto tozosala butu na éternel notre Dieu et pitié Jésus de Nazareth Seigneur nzambe ekala biso biso malade kokita mosa Seigneur mon Dieu omona biso nzambe makina mesukola biso tata esukola bosoto nyonso nzambe lelo toza frappe papa tofrappami à cause de ma crime Seigneur pardon Jésus merci merci au nom de Jésus de Nazareth Seigneur. Merci mosi na nzambe mama Yvonne na moni obengi biso na WhatsApp na oui na Skype. Merci maman Zela Sima ya ndeko na yo Dorcas Victoire bango baibindeni basalaka pona kotisa yo nakanisi bango baibindeni basalaka soki okobenga biso susu Zela na mosi na nzambe Dorcas Victoire topesi maloba. Moi, si nous avons Dorcas Victoire Topesio Maloba. Amen, maman. Merci, maman. Nzamba Pambolo Bolimbi Simokraza qui a kokona nandako Lukasuri. Merci. Nzambe, maman, Nzambe azwa lukumu. Amen. Na eko pambola Nzambe na yo pona makamba menene asali na kati ya libota nanga. Oui. Nzambe mama kotikala nzambo tozo vandela kosalela butu na moi nzamba afutaka jamais ba koluka ye afutaka bango jamais malheur lolenge lobaka biso tango nyonso te malheur eza ya biso te soki tomoni yango totelemelaka ngo tokwesaka ngo pema nzambe aza bolingo. Amen. Mama na pamboli nzambe na yo na oyo asali na kati na libota nzamba apesi Goliath monene ba mama ba papa tofungola matoi toyoka bien aimé dans le Seigneur. Soki nkolo azako kitambela bien aimé tosaka toyebaka kokotaka bana na biso na kati na baliance po eza na bitumba mosusu etelemaka etelemeli yo mame etelemeli libota me etelemu mbela na nzambe eza kokita bien aimé balobi tosele tosala action de grâce mpo na bana tosala boye bien aimé toselaka tokosalaka bana na kati na baliance mpo toyebi bitumba okola bundaka te mpo na biso meme mpo na bana bien aimé. Nzambe aza bolingo lelo nzambe asali ya minene kati na libota na nga mwana na nga ya liboso mwana botemi na mboko bien aimé mais po bapesa mwana nationalité ya mboko ezalaki bitumba bien aimé tosali bademande ya 2 reprises bazo refuser nde tokotaki mabondeli na kati na ekipe na biso ndenge tozalaka mama abelelaki nzambe tolelelaki nzamba mawa bien aimé dans le Seigneur bacondition ebele eyaki me nzambe mama alobaki ngai nayebi nzambe oyo tozobondela dokasi aza kolongisa yo wana eza manevre ya diable mwana wana kosika mokanda na mboka wana eza ya bino bokovanda yango nayebi ke nzambe na nga aza na bomoi aza nzambe akotika yo to dokasi nzambe oyo oza kovandela butu moi oyo lalaka te akofuta yo aza nzambe bien aimé. Lelo nzambe wana asali makambo ya minene Goliath atelemaki nzambe atalisi biso ete ye aza nzambe oyo bakobundisaka biso butu me baza bato bien aimé ndenge mama aza koloba tobangaka bango te baza bato ya lokuta loba okutama na misala na bango kati na yo loba yo moko ozala mofungola ya baporte bien aimé me ntango yo oza koveye kokanga baporte omikangi likola okoti na kati ya nzambe Seigneur akofuta okeke soit la durée bien aimé lumière kwa apparaître lelo nzamba kwesi Goliath bien aimé nzamba accordé moi la nationalité yango na kopambola inere Jésus na oyo nzamba saleli biso ezaki impossible bien aimé ozomona pena bagéant batelemi bien aimé yango tolobaka toyaki na inere avec Jésus kotika motu te biso mpe toya bien aimé po ete nzambo ya visite biso toza na bakomba bitumba me nzambo ya salela mpe biso yango omonaka ata lolenge nini tolembi
toza toujours wana toza na brèche bien aimé que soit fatigue esalaka biso uta bosala bometobi tokoservi nzambe oyo lelo nzambe na mawana ekopangisanga pisoli yango mama na ekopambola mone na nzambe na yo na pamboli nzambe Marie de Jésus nzambe inere avec Jésus le vivant il est Dieu nzambe azwa lokumu mama merci na pesi yo maloba que Dieu vous bénisse. Dina tuno Dorcas Dedo azwi nationalité. Amen mama. Oh Shino mama na ngai bandeko na pesa nzambe oyo nini na pesa nzambe abikamwa nini na pesa ye nini na pesa nzambe abikamwa nini naza neloka kopesa nzambe abikamwa te bandeko babolingo nazo kata danse Yesu Kristo Masia mwana pate ozana bomoi mokonzi kokamwa Yesu Kristo ozana bomoi eliki ya basante ozana bomoi wapi nzembo oyo ya Bartimeo nzembo yo Jésus Christ est vivant. Alléluia. Moi c'est l'ensemble de maman topesio maloba que Dieu vous bénisse. Merci maman, que le Seigneur vous bénisse. Dorcas Victoire. Jésus Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant, la man caché puissant. Na keko pesa bino nyonso tu ba shalom bala nzambe. Ba shalom, alléluia. Jésus Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Na yebite moi Nzambe Marie de Nazareth. Soko zali koyokanga kuna Marie de Nazareth okosunganga indeko. Nalingi na nzembo bana na Nzambe ayayao. Be Marie de Nazareth ozali koyokanga kuna Marie de Nazareth sunganga indeko. Nalingi na nzembo bana na Nzambe. Be Marie de Nazareth ozali koyokanga kuna Marie de Nazareth sunganga indeko. Nalingi na nzembo bana nzambe tozala concentré na lingi na tia nzembo tokokende koyemba biso basolo embo bozala concentré bana nzambe. Jésus Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Na sengi na bino nyonso tu bozala concentré bana nzambe. Jésus Christ est Seigneur. Oh là là. Mon santo na Israël, kosi na libota na Yuda, le roi des rois, papa to pambolio, papa to kumisio, papa to netolio zali nzambe. Tika kombo na we kumama esanzola maene tola mamoza isina likolo na se. Toye kopambola monene pe bonzambe na kotalisa bolamu na nzambe na lola. Mwasi na nzambe asili ko préparer biso Seigneur Jésus. Saint-Esprit toyebi ke ozali wana molimo na nzambe. Toyebi te Saint-Esprit de l'Éternel oza komona biso. Kembo na yo ezali ko kitabutu na mo likolo na bana na otata. La Bible dit tu fais grâce aux humbles. Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas élever ton nom, Seigneur? Quand il nous a protégés, papa, tolala kiloko la bakufi nzambe na lola. Nzambe obateli biso mokonzi. Nzambe otali biso papa na miso na mawa. Bebele balamuka kina tongo na lelo nzambe na lola. Base retrouver bibembe na kati na bamor kenkolo na bilaka nzambe na bomo. Ebele nzambe na bomo Yesu Kristo Masia mwana pate na tango mokonzi bako respirer na oxygène. Na baso intensif, mon Dieu, mon roi. Oh Zambé, tokoloba nini mokonzi nako kamwa Yesu Kristu, toi qui nous as racheté, Père de gloire. Obimisa kibiso na kati ya ba prison, obimisa biso na kati ya pasi na kati ya mimbondo ndenge na ndenge Nzambe, ceux qui le toko respirer papa, ezali po ete yo défendre biso. Osala ke lokote mwana pate likola masumu na biso yondima ko zwali samboli biso to zwala libre yondima ki biso to biki samayo mema pasi souffrance nyonso la souffrance de la croix. Aujourd'hui nous sommes libres. Nzambe na bomo hyper de gloire talanga na bana na obanso nzambe na ngongo yo Yesu yo yebi kato yebi libanda le vrai prophète to sengi no nzambe na lola lobela biso car la parole dit Dieu le Dieu qui parlait tantôt d'une manière tantôt d'une autre to sengi yo lobela biso nzambe to sengi to yoka yo soki to koyoka ote to koyoka nani soki to kokimela ote to kokimela nani yango na nzambe na lola mo santo na Israël to yeli boso na okolela mai na misu père. Merci. Merci papa.
olobaki na biso tobondela ntongo midi pokwa po oyebi te ntango oyebi te ngonga nini nzambe yo kotelema mokonzi na kokamwa yesu masiya nake kopambola yo nzambe na lola nake kobelela Saint-Esprit de Dieu molimo na nzambe molimo na mawa Saint-Esprit yaka lobela biso Saint-Esprit c'est toi qui sondes le rein les cœurs tu connais nos combats, nos besoins. Tu connais ce que nos cœurs désirent, Saint-Esprit de Dieu. Na lobani ni nzakombana ko adorer au papa. Jinkutumbisha kuzanjika ujinsambe. Papa wani tukubikila nzambe wambi Astrid. Tukubikila nzambe wa Godefran wani nzambe wa Chantal Muchipai. Tukubikila ni nzambe wa Timota wani nzambe wa Mutombo. Chilobwe papa wani tumbishibwa nzambe wa Marie de Jésus udi nzambe nzambe wa Dorcas Victoire Nushala nzambe wa Yvonne nzambe wa Bajimine nzambe wa Batolami Mukelenga wani meme sintungamba nudi nzambe wa Yvonne ni mukaje utatuwa ni nani niajuka ni mana namba di Mukelenga wa Israel wani tatu tumbishibwa balo wakundeja kashomona wakushomona kachomona wani mashani amumenwe busebwani wa mumbalanda muluma waji bakabwichi bwani wewe siki muluma waku diswanenda wewe siki muluma waku leje mubantu wewe utukuywa fija papa wani nashime mukweze bi mushindukai uli mutekano uchanza wambani lwaku kimemewe utuwambani lwaku kimemewe zambi wani meme sintungamba nudi nzambi mukelenga wani pandi ntangila ngamba nudi nzambi mukelenga wa Israeli wewe kizambi wa Mos papa wani wewe siki zambi wa Loha mukelenga wani wewe siki untungenda nenda muchadi papa wani tuile binu jila maja kuleja mubantu ngenda neba majunda ngenda neba majunda wewe siki zambi wani kashomona wani shomona kibali kibobebe bana bebe mbobo abashomona chilobwe shomona wakumanya kushomona mumoyi wa Dorcas si wakushomona zambi mumoyi wa Andele wakushomona fumu ni vija mkulu shomona zambi wani gode famba ni zambi wani kashomona shomona zambi wani shomona Maria wa Yesu imana mbali kashomona wani wakushomone twasala ni twasakidila fumu esengwa enga yolo kwa nalala titongo nazo adore kaka yo mobali alibala hoya boya kate hoya jija kate hoya tontomboki oya lobi aimé voici qui est comme toi Seigneur tata nani akokani no mobali oyo nani akokani na yo ezala na midi na pokwa ela na butwe na desert na ine soki na bengo baka allo aimé voici ce qui n'a kobenga mobala mokili nzambe na bomo isoka lembi okoka soit éteint or permettre cellulaire il n'est pas disponible pour le moment kasi yo nzambe oyo tata le nyoso zakaka wanda olobinga yoyo kalanga ngayoyo grâce yaka olingi nini nasala na onini tala biso yebele mokili mobimba biso yo tata liboso na yo na ngongolo binga yoyo tata lobela biso mokonzi merci papa na pikoli monoko nga masumu na bwaki na lati monoko nonza komba nzambe na transmettre anga mwasi ya masumu te Yesu masi ya soki olobi to biki nzambe papa yo zali nzambe lelo mokola lelo lilobaneza introduction ozo prepare banano pona semaine nzambe toko kendo sukisa na Paris papa tozo kendo sukisa samedi na Paris papa na nzela oyo siliko bongi sela biso nzamba bikamwa yo zo kita Seigneur soirée wana nzambe lobi yonde bobele yo tata zabola konyokola bana no butu na moi papa ko changer ka ba stratégie mokozi tozo kendo kutana no zamba bikamwa merci papa tolingi toyoka yo nyoso pona lokumu na yo merci bisoyo Toyambi, soyez les bienvenus, parlez-nous. Notre papa chéri, parlez-nous. Papa, j'ai prié avec assurance. Dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Betela Yesu Christo maboko. Betela ye maboko. Masi amwana pati azanzambe. Shomona. Boyo kangona nzembo. Tuana nzembo moto bandobine. Yango ezana woka pona kubina. Louange. Shomona Zambu wa Dorcas Victoire shomona
Zambi wa Marie de Jésus shomone shomona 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 shomona. Zambi wa Laurent shomona. Zambi wa Mose shomona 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 shomona. Avandu shomona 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 shomona. Wana biso nyonso toko banda wana samedi à Paris. Shomona shomona shomona. Clémencia shomona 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 shomona. Françoise Kikele shomona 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 shomona. Shomona, shomona, shomona. Na ko expliquer bino shomona lingi olobanini. Angayo Yesu Kristo azamalamu azamalamu na ndenge moyo kosekala te bana Nzambe. Esengeli to shomona. Ekozala penza malamu. Patience shomona, shomona, shomona. Israel shomona. Shomona, shomona. Mokoto ayebi yango ezande. Eza Yvonne va Yesu shomona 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 bomona ndenge Yvonne kokita bomona ndenge buka pona mwasi wana pona ko shomona pona Yesu de tembe de fate Yvonne wa Yesu shomona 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 son bêtel Yesu Christ la bonne Marie de Jésus de grâce victoire Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la man caché puissant Azan Zambé na pesi bino baso ba shalom bana Nzambe na ane sengo po Nzamba pesi nga pema na ane sengo po na modération kitoko au moins c'est Nzambe de grâce victoire préparer biso na keko pesa bino ba shalom de partout bana ngai na pesi ba papa nyo surtout ba shalom na pesi bino ba lo sako papa na kitisi mutu na seo na lobete Nzambe a shomo na bino Nzambe a joja bino po etazali Nzambe akotika la Nzambe mozali sina likolo abongwanite Nzambe ya lelo ya lobi ya libela seko na seko il est Seigneur notre papa azan Nzambe akotika la Nzambe Nzambe ya lelo ya lobi ya libela seko na seko azan Nzambe bana na Nzambe na keko pesa ba mama nyoso ba femme de distinction na pesi bino ba shalom Jésus-Christ est Seigneur nazomona Dorcas victoire te nazomona Marie de Jésus te na ebite so bokateli nazomona bino na katite Jésus-Christ est Seigneur bosalanga elembo bosalanga elembo so bosala katite nazongisa bino Jésus-Christ est Seigneur notre Amen maman. Amen maman amen ngala nzali mama Marie ndazomona na temu nazomona ma oui namoni osiko Dorcas Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant, Yesu azan Nzambe, akotika la Nzambe, Moses sinalikolo na se azan malam. Notre rédempteur vivant, la man caché puissant, azan Nzambe, mokonzi azan Nzambe, na kei kopesa basali na Nzambe banso, na pesi bino ba shalom, ba papa langa, ba maman langa, ba servante de l'Éternel, na pesi bino ba shalom, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant Nzambe apambola bino banso bipai nyonso tu bozali na kobosana te ba résistant ba combattant ba ndeko na biso nyonso o ba kobundela pona mboka Nzambe apambola bino Nzamba fortifier bino courage Jésus-Christ Seigneur na bosana te moto na yambo papa et pa ozali excellence papa honoré na pesi lo sako papa Nzamba batela yo Nzamba lobaki na biso toujours à lobby nous sommes les vainqueurs les combats nous appartiennent la victoire appartient à Dieu na kobosana te mama na biso molonga nime pa ozali mama bana Nzambe apambola yo Nzambe azala na yo Nzambe azan Nzambe akotika la Nzambe Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant la man caché puissant azan Nzambe akotika la Nzambe na sengi na bana na Nzambe banso na kanisi to sito bondeli to adorer Nzambe po ete Nzambe azali malamu Nzambe aingi asala biso lisusu makambo a bien kaka ye mtasala makambo a bien aimé notre papa il est bon le Dieu des miséricordieux ngana lobana binzambo yo na pesa onili musanto na Israël nazana ngana eloko pesa otezwa kaka lokumu yango na bana Nzambe Nzamba pesi biso te moko kitoko makasi papa zakana makamuno ye moko bombaka bandeko babolingo papa lobi na biso l'assurance de la foi bana Nzambe nguya na kondima kembo na kondima l'assurance de la foi bana Nzambe à la rencontre du Christ tu n'es plus n'importe qui bande ko ba bolingo soki Nzambe akutani na yo kutani na ye oyambi lokola mobate pe mobikisi tu reçois Dieu comme Seigneur et Sauveur fini tu n'es plus n'importe qui
okotambola na elembo na ye et puis moto tango okutana na nzambo yamba ye lokola mobate pe mobiksi ezalaka pamba te et y en a quelque chose bandeko babolingo oza na bit moko songolo et puis ceux qui ont eu connaissance ndoko okutana na Christ parce que connaissance c'est sa parole tango yo eu connaissance okutana na nzambe oko se repentir okotala droite to okotala gauche te tango okutani na Yesu ndimi que je reçois Dieu cela veut dire connaissance à likambo moko de okotambola na nzambe na kati na kondima cela veut dire moto azala kondima te na ndimi nzambe na yambi nzambe na kotambola na nzambe eloko liboso bandeko babolingo foi ya liboso ezali nini ozwi connaissance on est poussé on a la crainte de l'Éternel bien-aimé tango nzambe azoloba ke soki oyambinga soki oyebinga elingi oloba ete okomi penza moto nesika alors moto yambi nzambe akomi moto nesika yango penza Yesu avandi kati na ye tu ne peux plus avoir peur de quoi rien tu auras l'assurance que ce soit devant n'importe quelle plutôt tentation, tu auras l'assurance ferme. C'est ça. Li solo na yo kake lengi à Daniel. Daniel, il avait la connaissance de son Dieu. Allah qui n'a pas cet exemple ni. Devant n'importe quelle situation, il avait la foi, l'assurance, une assurance ferme. Alors, il n'a kufa lelo na kufa lobi na kombo na ngase ko kufa, mais na préféré na kufa kati na Yesu. Mais lelo eloko nini ko sala biso to tekanga lokwa likaya bona kati na wenze parce que to zangi assurance to zangi kondima ko zangi sa moto akomi ko tetemeka kondime ko bande ko babolingo donc ko zanga kondime commission mombondiste parce que mombondiste azali moto sopanaka kende na droite ake kende na gauche tozonga sima to kende liboso ako comprendre position na été mais à ce moment là osali nini bien aimé oui ce qu'on a la connaissance c'était oyambi Jésus comme Seigneur et Sauveur tel likambote mais nzamba ko kapasi na bo ba yambi comme Seigneur et Sauveur mais bazangi foi motako kanisa ko zala na foi ali ba yebisinga na okufa te nana ngo yebisho ko kufa te mais ceux qui ont salé là qui zabolo li futineza kufa ce n'est pas le problème de Dieu et qu'engager kaka yona satan oyo salela alors batomi ba okanisa satana kaka bomaka ko boma mutu fuka okeno kota na cimetière mais jamais il y a des hommes pourris ils vivent babengi millionnaire partout et pas yazali bato ba simane pour obetele maboko ba amelisa ba nzoka nde l'homme pourri cadavre azotambola homme animal to moni bana na nzambe ndenge bako kendo kweya et pas ya ba loki ya ba dragon parce que kokweya à cause de quoi moi na nzambe yo mwana na nzambe oyo na nzambe oyebi nzambe azotala biso bandeko babolingo kondima na biso ndesala nzambe bilengi kondima na biso bandeko babolingo bikalanga mwana zailo kasoni te yo namba mbongo no na banini no alongba kuna ngana kutuna tina tena kota na chemin na ote ngana ka koto na betele bino lisolo mwana ndeko ngana kacha kananga undamina moyo tate undamina moyo wanye undamina moyo wane bandeko babolingo système ni tena sala ki bona somba mwana wana na tango na talaki na kati ya mwana na moni eloko yaki na kati ya mwana wana nali mais oyo mwana nino bato nyonso bako kwa na nzoto nanga tango kamata bana bandeko na kina na mwana kisasa o kakabo na tulinga biloko yete tokende boka ba réponse à cause on selanga abi je vais rester à côté de mon papa ce qui na ke papa nanga otika na ndenge nini mais papa na ki mobola mais bon mususu ba sopane ba kende ki allez mitu na bango ki ko vidama parce que ceux qui ont l'andi zabola ko détourner au bien-aimé l'assurance de la foi toyo kana Marie de Jésus maman ko tangela biso na mokana na hébreu s'il te plaît maman
Otanga Hébreu 10 tanga noka verset 22 pena nzambe fungola to yoki papa pesi biso batembe to uti na ba délivrance to uti na ba retraite de ba jeune prière to zui ba marteau to ko beta nzambe racheter biso mais lelo yo oza si que oza sauvé oza racheter mais toyoka moi si nzambe na pesi maloba. Merci maman. Totangi na Hébreu 10 totangi na verset 22 s'il vous plaît. Totangi au nom de Jésus. Amen. Approchons-nous avec un cœur sincère dans la plénitude de la foi. OK. Le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Amen. Bonjour. Alobi pusana pembeni na ngai. Ceux qui ont la foi, qui ont la nzambe, mais il faut la foi. D'abord il faut la pire. Oza la sincère les bosso na nzambe. Tela pourquoi to ko baluka na kati ya mimbondo. Po to za sincère te li bosso na nzambe bala na nzambe. Kudia nsusu kudia maki. Hanga na boyi na ngai na osala na ngai publicité te. Tikanga moko na misepelisa. Or que c'est grave que le ka kutu no ko sala publicité. Mouto a préféré à provoquer Marie de nuit à la boutou. Na moi le bila sa na ngai publicité pardon na ngamo na nzambe nano na balite mais Marie de nuit tanga ko OK lengi. OK kite Johnny wa impe. L'homme à la taille de Jésus le baki ngotena. L'histoire moto sola qui ne peut tanga na bayi bato bakansi lokuta. Aïe c'est moi swna solo la bien na mama grâce moi no za na kata paswa na kata kobunga moi se fandi ne Lolande a préféré ne mari de nuit mon bali soko e poussa na kuna ya préféré ne mari ne a sepela na mari de nuit aye bi pe ba stratégie ni na sala kana moi pour mari de nuit ya na butu vous comprenez c'est la sinebisa bino makambo bala na nzambe ndoka ko ki ko poussa na pembe note soko fungole les portes te so fungoli nzela te l'assurance de la foi c'est quoi oyoki approchons-nous. Ati ko bolingo. Na alobi polele, abi yele ngulu yele $1000, yele $10,000, yele 5,000 or argent, toute la richesse appartient à Dieu. Vrai offrande, vrai million to pesa nzambe bana nzambe c'est la crainte de Dieu. Ngala ngala kondima, so babina maladi na ko bana maladi to assure. Osana kondima nani? Balo bano malade te o malade te malade o kendo kotamula na mwasi andoki o kotamula na dibuki ya sida pe o ke o salina lia satiko lango yaki pamba te kamata ma bongo yo kendo bakuna bakyo mono na dibuki ya sida wa bena chanda ulokwamba ni oto nash kabena mwakwezi kato etumbai okyo boko kalikamboyo motakyo kumbali boke andoki aya tikeli yango de na bakina bino na 92 ndenge bana monaki bakamata ki mwa bana wana mike batia bango mabuki wana bazoki no kitisela ngo mibali oya bana mibali pe bazoki no kitisela ngo bana basi tosumo na ngwa wate omona tata na sida mama na ngote eloko soki na basi biso ya ke ye moko poni nezala ki dibuki jambula mujila a cause ya bilenge tango moke ya miniti moke boko yo kalikambo bandeko babolingo alobi pusana Marie de Dorcas Victor Bandela susu mukanda wana bala na nzambe boyoka parce que na makambo aweze introduction na makambo bele akolobate na ko perdre temps na ngate fungula matono mana moyoka yo mutoko mama na kamata ki marteau na beti et l'autre côté na simba ki l'autre côté oh merci maman. Tobandeli mokanda na biso mosantu na mokanda na Hébreu 10 verset 22 tout au nom de Jésus. Approchons-nous avec un cœur sincère dans la plénitude de la foi. Le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Amen, maman. Okay. Au pire oko keneka ko beta zabolo makofi ko tindeleka moto
au nom de Jésus nazotindelo moto allez milimo sorcellerie moto c'est bien ozotindela ndoki moto mezila lala siko banda ko ronflo mona ndinga kosalo makambo yo tindelaki moto collègue na yo etumba ngala lokaka na yo te mais yo lokaka na te yo tikala motaka la deva basi nini yo tikala motaka la deva basi nini oh Shilo tata moko abengi nga zolandanga tata naza na Amérique na mboka babengi Charlotte to solo ni mingi na bisaki na robeta lisolo me na tanga kombono te alobi nga mankalanga période bo date bo sika to saka no likambo bo ebi acte sala ki bo eloko nini se passa ki ngala bi chochen nzamba pambolo papa nzoka nde yo bosanité je lui ai parlé ça ce que je le fais parce qu'azana bon moi c'est mon grand frère il a 71 ans aujourd'hui 71 ans boyo kanga malamu bana nzambe makamna ngobala bino na lobeli yango alobi nanga mama okumbinga pe okena to kumbi pe bien pe olobi nanga longola bilamba la longo bilamba nanga nyoso pe otalingo sekingo bilata bilamba pe otikinga kasi black pe otikinga mama otali motaka na ngo tikinga na bi ah oui yo kasaki na tika ko te na joaki yo mobimba vous rendez compte bien aimé mon bala lolendo boya ba je akwa ki na patana ki na avion là je abi mais moi ça mo lubo yo lingo sakana ngolongo langa pe bilamba boye mama pe otikinga bebo na bina lobine me na sa moni oti na moni on attendu fini boye lingo simaka nzoto nango simba te abi langa soko sakana ngana bomanga bi yo bomanga kole wa pe na ki pe complet na bimisi revolver ne singa bitala na za complet yo bomanga na ni na bine bimisi yo na mono yo ko bomanga na bi mama ende boye cholilo tokeneki nesika ngo na kumba kena le village wana yena motu kananga na motu kananga na biso bino suite nanga ya le village aki kombo nango ezalaki abattoir boucherie totenga ngo na kati ya buku na nzambeti totali si bino ndenge mwasi wana mwasi ya libala en plus akoluka asali alliance ne contrat koluka na koluka na boko kanenge bible lobi ya telemi na fenêtre akotala bala mibali bale kaka tango amoni l'homme qu'il faut la place qu'il faut la biyeyo pe boyo kininga bimela kiye ndenga kuya ke ine malembe obi yakato kende moto na koluka nde yoyo bien aimé soko ane loko na kati no te mobali yo kanga malamu basali na nzambe bo kanga malamu soko ane loko na kati na yo ya nzambe to koningisa trône na nzambe te zabola la tina note baby soke zabola simba ka motono asimba ka be o ane loko yango na bande ko tango lilobo ko bima boye tala bo moinda yo tala bo moino tata surtout ba tata sopane ah bango baiki na makasa kozwa kalanga mwana zaite po baokinga na kokende kunao baokinga na kotikuna ngwe komizwa babenga kanga babikebo kokufa yo kokota na libulwe etumba ebokizwa ngana tika pelouse yo tika pelouse tenzo kande cimetière okili kamboyo bato bako vivre bakanisi bako tala mwa moto mongambebo tout ça ko changer kami tukanzo kande moto asa kufa moto biloko basalela nde yangwana yala kikodi boko vanda botita ngotuna moninga lobime di okomona kuna te ngala ki otuna baninga nga ba collègue soki na tumba ngo ya bondo kitembi surtout ya ba système wana bo ba ko tambola na bag ako tambola mwa libende soki amoni mwana mwasi bo moko mususu moninga nga moko ya ko taraka tata mwana loboka bi bracelet no kitoko mama ba che kombona nga bi soki o baki yo mwana mwasi le kambo yo ko simba wana ya bombe okyo moko sunga na tenga bimetata bongo mwana mwasi oyo moni ete kitoko ngana bengi na osola na bikalanga o biloko basa saleli na teste ya wana ba mbuma nyoso na nzoto eloko te zero boko oka boko mesika bobako wela yo lobinga ye badinga nanga bitula ngai eloko te bako wela ko wana puisque basisi na no te basiso bien soki basisi okome pe tula okomi mbisi ya kopola bana nzambe na uti mosika o
nzakomba ana besoin kumwana besoin bika okobika soki ososoli oyo kilikambo bandeko babolingo nde yango wana libala na yo yango wana bana no babonga mobali no bonga couple na bino ala restaurant makambo na bino nde makambo oyo okoko jeune okobeta makofi obi nake agressif nake koagresse bazabolo quel zabolo yo koagresse yo moko zabolo monene eloko wana na kati no yo so bwaki ozwi décision kaka sentiment balinganga na bato ngana balinganga yo bakolingo na moto meleo soki nzamba kitiseli yo bombe yo kwa yo ekrasana nani moto ya mokila otelema ya kodefendre yo personne ate tala tata wana nga ndenge na aliawa na mwasi nga natalaka nga metato chaque fois soki ngai na aline kaka bandeko natuninga bi moduba mais mwasi oyo tato ye kaka bonabi yokana Benadette ye metato soki nga nakutene ka bisika na bino kaka ngai mwasi nanga ka na ndako mwasi nanga kaka boko mokolo tata wana nga nakwaki tata wana nga bizilo komona nako kitisho malamu ngozwanga nga mwasi po zongo lobanga na kena mona motakana nanga mwasi po zongo lobanga matana tolo na ye nga mataka na batolo binga tolo na nge vanda kuna na ndako na nga ye nga na bizila bongo mokwana na kumbie ka malembe tokota ubunga bitata kasi longo na pe bilambati bongo nga na longba yo longo la teka bikasi yo longo na bilamba na geta yo bi ete tata nga ya mbonga na longo la na geta yo te yango na biloko aboye eza malamu te nakoloba bino kala mikuse me soki tozali mwasi na mwasi batata nakofungolela bino yango malamu nzamba pambolo Jean René na moni o tata mosali ya nzambe c'est comme ça bien aimé tata wana tikali motakala tata ke libela na zue kwa bokomona tata komi ndoki nga na komi ndoki moto alaki je motakala na filme kende motako kendaka na vide moto akokendaka kabuduku vide akomikalanga yo salinga penza bonga bi papa boni boy ngana ki fatigué na salo eloko te nzoka ndena nga katika na boy ya asimbinga te okamotakala ne na mona kesilio me yebisanga mama okendeki na tata ne komika kasala bo asala pe okendo beta lichelo bien olobi oyebi na ebisa bino tata ngoto kendo bo ebita ne fouter na ebisa bino tata ngo ikaka sala bo me yako salon de jeté ya te yakina tina na yo ya ngeki ndotika la motaka na tusa ya kwa yo mobimba kenda na yo balobino ya za impuissant na lobino bo etumba nana lobino bo ya moto wana kina posa kumbo mobimba ya kina posa ya kotote ya kia iba yonde fortini na yo oyo tondi nango ya kumba ya kenda nango okokuta mwasi alibala abi mobali nanga kosala eloko te eloko ete tika na kende nanga na nzelo bonga na bika tika na kenda na ya pena lesa mobali akepe akui aye mwasi na bana na tata ba kolia na franga ya kindumba bongo tela mama ndengo no mona ndenga kende na église avandi tela mama ndengo no mona ndenga akopesa franga tela mama ndengo na pasteur ayebi ba crime na ye ana droit ya ko défendre te il faut couvrir puisque pas te kotaka patane kokota bomone pa ba église belé batato baki nelo kwa nzambe pa ba kwa ibu likolo ya nini biliadia bijwa bindima na mwana nanga moko kuna moi je suis là. Il y a d'autres pasteurs bandimata. Oye comme c'est kalanga kuna kotato bandimata bi. Botu ko bisaka makoma ngata ko kati ça c'est une femme de Dieu. Ba kolobela c'est une femme de Dieu na tango yo ko tubela. Pour nini puisque na ko kitisa. Bako mona likambo yo. Nzoka ndeko kitisa malamo Yesu ayenango abi yaka mwana mamao na eko bikisho yaka yo landanga yo zwanga yo tambola langa yo mola ata kufa bachendo bondenge ni filende ngeni tango yo zananga yo kweya te bana na nzambe o Jésus Christ est Seigneur. Moi si na nzambe Dorcas Victoire Jean mokana na Hébreu 10 maman tangela bisoka na 38 à 39. Les ça qui kaka introduction tangela biso 38 à 39 mama kaka na 10 wala hébreu. Merci maman. To bandina 38 tozaka na Hébreu 10 bana na nzambe to bandina verset 38 na tango au nom de Jésus. Amen. Et mon juste vivra
par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Amen. Maman répétait les choses. Bana nzambe fungola matwe. Tala moto aza pembeni wana zongo distraire lo bane pardon. Pardon, la lingina raté fête était en 2018 on zamba promettre nga. Pour diable la lingina bana nzambe botika la koyeba bango ke diable la lingite sepe la fête ya. Diable la lingite ozo restauration intégrale on zamba promettre yo hein. Cette année 2018, ils ont année à fête, ils ont année à élévation, ils ont année à délivrance. Et c'est les couples na bino za la restaurer. Yo na mobile no mo zonge la libala lokola za ki libala bandi lelo. Mobile no sentir lo kandenga mona ka mokola liboso. Vous comprenez? Bana no ba zonga na kati ya ndenge nzamba lo baki bana bénédiction baboti bana bakozala mitu mikila te. Bande ko ba bolingo 2018 yo sengeli yo bimana mo sisa wana ya kopola. Yo sengeli yo bimana origine wana ya mabe yo bima kuna bana na nzambe. Yo sengeli yo bima kuna bana na nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Azan Zambé akotika la Nzambe Mozali sinalikolo na se Azan Zambé akotika la Nzambe Nzambe zana posa omona nkembo na ye Nzambe zana posa yo sekwa obima na prison na bakanga yo omona loboko ya tata alobaki pour le bonheur et non pour le malheur ngalinga malheur te hein? Na supporta ngonge koka nebisa Nzambe toujours na bilangi na mona loboko na yo on a travaillé dans la société na Nzambe. Et c'est nga na futa mande na société na yo. Toi tu payes bien, aux alaka bon payeur. Papa yo bu yo ngo gata kabana na yo bon o uti wapi. Chaque fois sur la monu malonga bimbe o yo salaire nada. Nous que. Et c'est now. Nous pas jamais nous que et c'est nada. Puisque le beau qu'on a Nzambe c'est la bénédiction. Ngana za ouvrier Nzambe. Mais comment on a générosé là? Non. Les enfants de l'Éternel. Maman bandela sous lecture wana maman. Merci maman. Tout ça quand on Hébreux 10 dans le verset 38 c'est au nom de Jésus. Et mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leurs âmes. Amen. Ok. Lelo bandeko babolingo moto zangi kondima. Assurance et foi kolobana tata que papa est lelo na komona passe melobi na omona te et ko ozwa une année et ko ozwa 2 ans et ko ozwa 3 ans mais na yebi ozana bomoy tu feras. Je sais que tu feras, je vais me marier, je sais que tu feras, j'aurai le travail, je sais j'aurai le travail, je sais bandeko babolingo na kobota parce que le femme stérile la kozala kate. Yemo quoi que celui qui ne travaille pas ne mange pas. Bande kotango yoza na Nzambe, ozala na assurance. Obinga bakoselinga likambo. Justice wana Nzambe akokita kokata o. Nzambe akokita kokata. Okendo te kanzoto no pozangi liputa. Pozangi taloda pozangi malasi. Yakotia na sali samba. Okyo. Yoko kende bande ko babo ni ngote kanzoto no po luza lèvre zangi. Ay kabo mwani meme ale Kongo luwani meme Jacqueline wani bana bani yutende okende kozanga kondima Nzambe pona souffrance ni parce que hier tu étais un grand PDG, tu roulais dans les grandes voitures, dans de belles voitures, dans le Jeep et aujourd'hui mais tu es un enfant de Dieu, la richesse Nzambe lobi ayebe pa ya tchake loko wana banda libuma mano atsa tchaki yo elembo alobi Alain tu seras un grand monsieur et je te confirme mon fils.
le Seigneur fera encore deuxième maison qu'on a la grand puisque il faut battre là baluki lelo yo zala na position za nango wana o balaki ba jaloux nzamba ko boma bango te atika bango bamona oyo ya kosala pona tina na yo kaka na kati na mboka na Belgique tata na habité ozana kati France kokufa okufa te bango pe bakufa te bo baluki lo passe kaka na kati France na kati UK na habité ozawa pi José mwana na ozana kati wapi ya Allemagne kaka bendengo zalwanga na lobanga na belela ngo tangu nyos na bika bibi wangu rafiki kaka ndengo zana kati na mboka Canada na lobanga ngo toujours na bi Marie de Nazareth papa ma bise c'est comme ça Nzambe sengela tika bino na mombondo oyo ezangi balobi bandeko babolingo malédiction sans cause et ni les sans effet ngala moni yango bandeko na misu nanga tombembi na memi mwana mobali na kati ya Nigeria na mwa suki ya mwana ne biloko nyonso tu ya mwana na ye akumbi yango mwasi alobi na lobi tata likamoni na kolala na kolota na komona olingi osalanga nini okoka te abeta mwasi avimbisi mwasi bio olingi okpanga ndoke pa wapeli na nga na bana na nga okoka te o ayekobisanga bikalanga yoka mwasi onga bitata tute nano mwa likofi na mbanga akendo tute mwa likofi ako tute tala akovimbisi elongi nyonso mais maman natako babeta ke bavimbisi elongi abibe sanza libonga na mebi sanza libwa yokosi yokumba junior wapi yokumba mwana bandeko babu mama na kila bana leka mibale o ya mobali wana liboso tala mwana kitoko tatana tokenda tokota na ndako nganganga to vanda bimisi suka bimisi biloko bandeko tango tata wana mazisia ko sala biloko abaluki akomi na kanda abime koma o mwana oyo bako ebisanga mwana note boko kalikamboyo Yesu alobi na kosuki sayo na kolakisho kengai nde mokolo moto yamana komona lelo bana basi na bana mibali boko banga bondoke ba mama na bino boko banga bondoke ba tata na bino o tata nga kolia nga tata no kolia yosuki wana Yesu te mwasi wana mwana wana yakima kila tata wana sema sa tata na mote bote ki mwana wana metango mama mwana wana lobi tata miso na Nzambe fungo Nzamba fungo linga miso alobe linga likambo mama ko néglige ka bandoto te ceux qui ont moni ndoto au sentir la révélation comment yango nga na moni na miso nga na vandi na toki na tali tatanga bitata yo comment ça sou bavanti yo ko kamata mwana na bato yo yena alobi kalanga manzako ya mwana na nga alobi suki ya mwana na nga yo biloko ya mwana na nga nyoso ya mwana na nga na yena ngo ajare Nzamba pambolo musali na Nzambe nyoso bandeko babolingo koma kuna nganga suki bana na Nzambe. Cette femme avait la foi. Elle a prophétisé na bi mwasi. Ce qui le tellement dans la relation qui te connaît Nzambe. O comme sengo ya Nzambe, maloba no so ko kitela, Nzambe ko sepela, yo ko défendre mobali na yo, o défendre bana na yo, o défendre libala, o défendre société, no ko défendre mboka na yo. O ko défendre mboka na yo bien-aimé. C'est la parole de Dieu. La bouche de l'Éternel a parlé. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur.